Napesi ba combattants resistants nyonso mbote mpa boyingeli. Andreas, nayebi yo ozali Kasaïen. Ozalaki mutu ya UDPS. Andreas, zua micro na yo, lisango na yo, kende koluka mobali ya Nick Maluka, Anne Marie. Yannick Maluka soki Anne Marie. Kende koluka Yannick Maluka, mobali na ye na Bruxelles, Bopol, soki Bopov, soki Bopol. Kende koluka ye, opesa ye micro, otuna ye mwasi na yo abimaka na Jimmy Kongo oyo azalaka na Paris, oyo azalaka na mandefu lokola bababa oyo bazalaka na Kisasa. Kende koluka ye sikoyo otuna ye. Bino bandeko na ngai ya Bakasayen, bolanda ngai na bokebi, oyo bozali ba combattants, bozali ba resistants. Boyebi yango, Jimmy Kongo abimaka na mwasi ya libala oyo azalaka na ndako ya libala. Boyebi yango, boyebi yango, abimaka na mwasi ya bato ya libala. Pourquoi likambo yango bolobeli yango te, Andreas? Pourquoi groupe na bino tout ya ba taliban, pourquoi bolobeli yango te? Toza na dossier Yannick Maluka oyo babimaka na Jimmy na ba mama oyo bakendaki na ndako ya Yannick Maluka kokosa Bopol, Bopol, Bopol. O soki oyoki bruit moko boye, bayebisi yo Yannick abimaka na garçon moko Jimmy Kongo, kondima yango te. Toza na ba dossier wana tout, tokotia yango na mesa, tokotia yango na mesa, tokotia yango na mesa. Yo mwana mwasi wana oyo ozalaka na Yannick Maluka, ntango ayaka na Paris, yo opesaka chambre na mwasi ya bato ya libala babimela na ndako na yo. Naza kopesa mise en garde, naboyi kotianga nkombo na yo, bima na baproblème oyo. Yo mwana mwasi oyo naza koloba, bima na baproblème oyo. Soki botie mutu makasi, bokomona yango. Yo ndeko oyo outi oleka, faux général, ba général kwanga na makaya, boyoli faux général, ozali faux général, ozali civil, ozali sipumbu. Oleki sikoyo oza koloba problème wana esali, problème wana ya Blandine esali 3 ans. Bongo 3 ans yo ozalaki wapi? Lelo bimi olobi 3 ans mpo yo na Martin Sali boyokanaka te, jalousie na mutu na bino, bosi bole mbongo ya Moïse Katumbi. Yo général wana oyambaki, osala réunion ya kobombana na Château Rouge ya kokutana na Dokolo. Bino bato wana yo bobimisa bandi video oyo bomenasaki Moïse Katumbi, bobimisa yango, peuple Kongo namona. Yo Andreas, bandi video oyo bofilmaki Moïse Katumbi ntango bomenasaki ye. Na yo mpe soda wana oyo olobi oya soda, oza civil. Na yo général wana oza faux général, ozalaki mpe na kati wana. Na mosusu wana na kotanga nkombo na ye te, azalaki mpe na kati, oyo auti oleka sikoyo na émission ya Papi Ken, ye moto aye mpe na kati, akende kozwa mbongo na Genève. Bozwi mbongo na bokaboli yango, bobimisa bani video totala bino te. Bakolabo. Bamiyibi bakopani kitunga, boza bakolabo. Toyebi makambo osali sikoyo. Mbongo ekitaki epai ya Bruno soki Tshibala, mbongo wana ekiti eye na krike ya ba Andreas. Bino tout groupe na bino wana tout ya bakopani kitunga, basosoli malfaiteur, nde bozwi mbongo wana, nde bobimi sikoyo bosalir petit sœur Blandine, bosalir Blandine. Yango sikoyo bozali kotake Martin Sali sikoyo na problème oyo yo moko faux général obimi olobi eyaki problème ya 3 ans. Peuple congolais, bomoni moto oyo aleki aza kotambola lokuta. Faux général wana ya France azali simpumu, azali anya. Tokotikela bino tante Kongo wana eza ya koko na bino te. Mabele wana botika koya kokosaka bapeuple congolais, me boza kolia mbongo. Yo mutu wana faux général wana omemaki mutu ya mbunda ti oyebaki mutu ya mbunda ye mutu ya Moïse. Bato si balongolaki na komba. Ntango yo omemi mutu ya mbunda, faux général wana oyo ya civil, oyo ya France, omemi mutu ya mbunda na réunion ezalaki ya barésistant combattant na ntango ya musique ya Pete Riche, babenganaki yo na moto ya mbunda te. Ozali moto ya Moïse Katumbi. Bosi bole bambongo, sikoyo bobandi komenacer bavrai combattant oyo baza kobunda na bosolo. Boyaki mpe mpa na ngai na bafaux journaliste na bino na faux soda wana oyo ya caserne. Boyaki mpa na ngai, bonekisi na ngai na mutu na bino susu oyo Niangala Kata, mwana mosala ya Roger Lumbala. Boye botie bakampagne na bino, tokoyeba na bino. Bopengi bato bazombo, me tokoyeba moko tokolibérer Kongo wana. Tokoyeba na bino na kati ya Kongo wana nyonso oyo boyaki kokosa devant peuple mpo komba esila. Tokotikaka komba te. Ngai nakotika kolia mbongo makila te. Bao bolia biloko mbongo makila, bokosanza yango na mowuti na bino. Nasi bamisusu bokosanza yango ntango bokoleka na corde, makila ekobima bino na monoko. Bamiyibi, basosoli malfaiteur na mutu na bino aza kotinda bino oyo azalaki soki mutu ya Papa Wemba lokola kula se sila, aza kotinda bino. Oli tobeta secret na Kini, tobeta secret na Kini. Ntango bakangaki na BCRS, boli tobeta yango. Ntango bakangaki na BCRS, tobeta secret na ye. Mutu wana oyo, mutu oyo bazali soki bana misala ya Papa Wemba, ye koyeba Papa Wemba na poto ti ayebaki poto. Pauvre Papa Wemba aye koyeba na poto. Biso toyebaki bapauvre Papa Wemba na Kisasa. Yango tobisi bino, soki bokontinue na buzoba na bino, tokosila na bino. Bino bato bataliban, bato ya UDPS, boza bandeko na nga bakasayen, mais boza kokokisa Kasai Central ye Kasai wana, boza kokokisa bato soni. Est-ce boza komona bandeko na bino biloko bakosala te? Bino bakasayen, boza komona biloko bango bakosala te? Lelo bobengi biso bato ya maboma parce que tozoloba biloko ya solo, oyo ya vérité. Ntango na 2011 tosoutenaki UDPS oyo papa oyo azalaki mafiose, azalaki kompani kitunga, criminel Etienne Tshisekedi akufa, tosoutenaki ye na 2011. Bobengai biso bangole te, bobengai biso bato maboma te. Lelo sikoyo lokola tozoko bavérité ya UDPS, bozwi mwana wana soki Félix Tshisekedi oyo azali lokola libata banda na mutu ti na makolo. Boloba na histoire ya Felix. Felix Tshisekedi abota na mwana tante na ye ti. Abota soki na mwana tante na ye. Abota mwana ndiga pe ti. Bobeta lisolo na ye bino bato wana bandreas. Bobeta lisolo wana. Boza kobeta yango te. Bobeta yango te. Felix Tshisekedi tala mobali tala mobali ndenge azali wana matama lokola moto wana saki ya mungwa matama lokola saki ya mungwa azali lokola libata. Felix Tshisekedi aza lokola libata. Tokotika bino tante mabele wana ya biso nyonso na kati ya Kongo wana. Ba campagne bokosala tout partout, tokotika combat te. Biso tokotika bino te. Bobima na makambo ya na, bobima na makambo oyo etali bino te. Bobima na makambo oyo etali bino te. Bobima yango. Soki bobimi yango te, bokomona bokozwa misili na bandako na bino, tokoka bino mawa te. Eza makambo ya bakongo entre mwasi na mobali ba bakongo bakotraite makambo na bango ya couple na bango etali bino te mpo bobima libanda boleba mbongo ya kikolabo. Toyebi bino, tokotanga baliste na bino bato ya Moïse Katumbi, bato ya Sindika Dokolo, bato ya Felix Tshisekedi, bato ya Mukwenge, tokotanga bakombo na bino. Mawa trop na bato moko nakoyeba te soki bobimelaki wapi. Biso tokotikela bino temps te, tokotikela bino temps te. Nayebisi yo deja ndenge ezali wana. Yannick Maluka boyebi yango, tous les combattants tout boye na monde oyo bowutaka partout na Europe boyebi yango. Jimmy Congo abimaka na Yannick Maluka, mobali na ye Bopol oyo avandaka na Bruxelles. Boloba yango yo faux général wana obimi wana faux général yo nga na pe kopeta général yo yeske yo kokoma général na Congo yo yo kokoma général yo oyebi kobeta munduki yo oyebi formation militaire faux général. Ba général kwanga na makayabu basipumu bania boza kokosa pepe ko yo général yo si na age yo oza nango yo okota na service militaire yo na age oza nango bazwaka soda ntango aza na jeune okinga bazwaka soda ntango ya jeune ba civil bania basipumbu bima wana oloba mpe makambo ya Yannick Congo abimaka na Jimmy Congo. Yannick Maluka abimaka na Jimmy Congo, ayaka mpe na bilamba na ye asisi komba ake kolota bajipe mokuse na Jimmy Congo bake boite baza kolala pa peti wana mwasi oyo aza koloba bosaka na bato boyebi yo si basokola ba Yannick Maluka wana biso ba les commando toyaka komba na wana mwasi ye azali mama koko oyo ali mama koko bato oyo biso tokolinga ba mama koko te. Nga solo abina ninga mwasi na kolinga jeune fille na kolinga meme na nini aluka mwasi moko akozala jeune fille meme abota na ye me azala jeune fille me nakobima na mama koko wana te. Oyo ba mama koko baki na combat Yannick Maluka ya mama koko yaki na combat ba groupe na bino nyonso wana na ba Guy Gérald ba association de malfaiteurs. Oki Guy Gérald oza malfaiteur Guy Gérald okende na motu place moko te. Soko osakani Guy Gérald nakobimisa dossier oyo ya BCRS ntango bakangaki oyo na BCRS na makambo yo osalaki. Soko osakani Guy Gérald nakobimisa yango. Naye na dossier na yo nakobimisa yango. Oyebi eloko nini osalaka ntango yo okutaki poto, eloko nini osalaki na kati ya kini bakangaki yo. Association de malfaiteurs na yo wana ezali oso banda kokala ya moyibi. Oyo wana ba costume on dirait moto ya malonga nzoka moyibi, bakopani kitunga. Botika, soki bokontinue bokoyoka ngai nde nakoyebisa bino. Naza na mingi te mpo epesi nga colère. Marche oyo ezali marche oyo ekozala na mois prochaine, ekozala le 14 ya mois, tokobanda ya 10 mois. Un combattant tout résistant oyo aza kobundela bosolo, bokende marche wana te, ezali marche ya bakolabo. Bomoni mutu wana mandefu wana, Jimmy Kongo wana, alobi nini? Bakoyamba bato ya PPRD, bakoyamba bato ya gouvernement. Mais soki bino koyamba bato ya gouvernement, bino ba Jimmy Kongo boyamba Hippolyte Kanambe te, po bato wana ya gouvernement wana basalaka na occupation ya Hippolyte Kanambe, kasi boyamba Hippolyte Kanambe te. Yo jeune garçon, bino ba jeune wana lelo bino bokoma bacibala, me boza kolanda bacibala na nsima mokongo. Mokolo nini bino bokokoma baministre? Mokolo nini bino bokokoma badepute? Mokolo nini? Kaka kolanda bato wana, bokolandaka bato wana. Ngai nasekaka bino parce que ngai naki jeune garçon, nakenda koluka vie na ngai, nakota armée, vie na ngai epasa meilleur na kati ya armée. Nga moko na controla vie na ngai ntina na poto, na controlaka vie, na controla vie na ngai. Me bino lelo boza kosala eloko nini? Marche wana ezali annulé. Un vrai combattant, le 14 ya 10 mois 2017, mutu moko akoya marche wana te. Ezali marche ya bataliban, ezali marche ya bataliban, ezali marche ya bataliban. Mutu asalisi marche wana ezali Tshibala oyo azali moto ya majorité présidentielle, azali collabo, bazali kosoutenir occupation. Boza ta na soni te? Bapremier ministre tu babimi wana, oyo babimi na kati ya UDPS, bawuti na région nini? Bawuti toujours na Kasai Central. Ese boyokoka soni te? Boza kokita bandeko na nga baluba soni, baniangala kata bamumbafu, boza kokita baluba soni, babana mpuka. Nayebisi bino, nakobanga bino te. Bino boza banani? Soki botie libaya, tokotiela bino libaya. Bobima na makambo ya petit sere, po bobima, etali bino te. Bamisusu wana, Yannick Maluka aza koganga wana, nani combattant nini ayebi te. So tosisi marche, toke na nganda, boyebi yango. Jimmy Kongo aza kofina ye mabele, boza koyeba yango, bokomona yango te. Bino ba Andreas bokomona yango te. Andreas, zwa micro na yo, kende koluka mobali Yannick Maluka na Bruxelles, mobali Bopol, kende koluka yo, pese micro, tokosila na bino. Petit sere na biso ya mokongo, tolingi bino na makambo ya bakongo, bokota yango te. Bosakana bekolo mosusu, soki bomeki kosakana bakongo, tokotya bino mowuti na bino poignard na mowuti na bino nasi, tokotya bino batruku na kati ya mowuti na bino. Bamisusu bakozwa basongo na kati ya mowuti na bino, tokotya bino matruku, tokotya bino bapoignard na mowuti na bino. Bakongo tuma bozali, bolanda ngai na bokebi, mpo baniangala kati oyo ya bato ya UDPS oyo bawuta na région Kasai Central, balingi kosakana na bato oyo bazali kosakana, balingi kosakana na bato. Bandeko nyonso bakongo, telema, makambo ya bakongo etali bango te, babima na makambo ya bakongo. Makambo ya bangala etali bino te, makambo ya baswahili etali bino te, makambo ya bato ya Kivu etali bino te, makambo ya Lubumbashi etali bino te. Bino bato wana bataliban, bakasayen, naza koyebisa bino mpo bopesi biso deya bakolere ndenge bozali wana. Mbala suka, mbala suka mpe mbala yambo. Ingeta, ingeta.